Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajeune oye! Bajeune oye! Bajeune oye! Eunwe! Embazi! Bilongo bya kolo ye! Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese kui! Tsai voka ntsai kui! Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mardi, eza mokolo na biso ba jeune oyo tokoyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mbenza. Tata Nzambe asali mokili, asali biso bato, toyeba ye mpe tosalela ye. Biso tomipesi na likambo na bango Tolandaka oyo Nzambe alingi. Tozaki na ba papa balobi bolingo mibeko misala. Botonga kaka Yeluselemi. Bakoko bamonaki pasi. Batata pe bamonaki pasi. Tango na biso sikoyo. Balobi bino kaka Yeluselemi oyo tosali te, bino botikala kosala yango. Bongo bia bongo te. Na 5 mois ba papa balobi makambo mosusu na Yeluselemi tozalaki kokanga nzela. Me sika oyo tofongoli Na ndenge ete nkamba ezalaki ya kotongama te, botonga Yelusalemi, toza na retard ya 10 ans. Ntango wana bandako ezalaki te, tozali kobunda mpo na kotonga bandako ezala. Tosali mpe musee, tozolanda likambo mosusu ya memorial wana. Soki esili makambo ezali kaka silisi te. Tomoni depuis tozo kotonga Yelusalemi, bato ndenge nini baza koya na Yelusalemi. Awa tozo prepare le 6 avril. Lokola ekozala chômeur, bakoya mpe bakoya te, ebele mpe ebele te. Tobanda kobongisa mingi, toyebi ke ntango mosusu wana ezwi toiture te, batole te. Nga nalingi nabima moke, nabima bien, nabima te. Nakokende na capitale ndenge boyebi na Kinshasa. Soki naza kuna, mosala yango kotinda biloko. Nakende bien, nakende te. Papa Mbenza lokola ye abimaka mingi te seko na Nkamba ye nde akotikala. Totindaka ciment, ba barre de fer, presque biloko nyonso. Boye bien boye te? Biso mpe tozali awa, soki oyebi ke famille eza kuna na Kinshasa, bobanda koyebisa bango ke babongama, papa aza koya. Boye te hein? Ngai nalingi te ndako ya bankole ewumelaka. Ewumela? Ewumela te. Eh? Wana ekomi susu examen mosusu. Na 5 mois ba papa bazalaki koloba yango mingi. Makambo ba papa bazalaki koloba bayebaki oyo eza koyela biso na liboso. Et sikoyo tomoni que depuis 2001 mokili eningani, ebandi koningana. Et sikoyo paye towuti toyebi me pa tozokende toyebi te. Biso tolobi tobandi na zero. Papa alobaka yango na 5 mois changement ekozala. Nzembo moko bajeteki bazalaki koyemba kombola na kombola boyebi yango be boyebi te soki bazali baya na toyoka yango soki mpe so bajeteki basisi bafaki bongo bakontinue nango moke eningisa nano awa kombola nge na kombola ale eza liteyi monene tozali bato banani bazali kosala na solo banani baza kosala na lokuta yebaki ete bakokombola biso na tata nzambe ekomonana epa tozokende ekosalama ke nzambe ntango na ye ekoki alakisa bokasi na ye ezali message kolakisa ete ndenge toza na mokili tobosana nzambe te tosalelaka kaka tata nzambe ti na suka bongo bie bongo te tolanda nzembo ale dirigeant banda Merci, j'étais qui? Bokolovanda. Merci Faki. Nzembo eza na Kikongo. Tobengi nano mama Clement soki akokoka. Maloba nini eza na kati na nzembo oyo tata Nzambe alobi mpo na biso bato tobika. Batangelaka biso mibeko ntina ezali. Message oyo toyoki na Kikongo, Nzambe moto alobi yango, eza message mpo tobika, ezali ntango na biso. Yango wana tolobi toyoka. Mwa moke, Nzambe na nga merci. Mwa moke, soki ba erreur ezali kozala, bolimbisa nga bandeko. Oyo mpe ayebi yango moto ajeteki aya apesa maboko mpo na lingala. Ngai na ye, ngai na ye, ngai na ye, o ngai na ye, ngai na ye mpo na kokonza mokili, ekeke oyo ya bapetwi, mpo na basepela. Bizaleli ya mabe ekosila, bapetwi bakoyangela mokili, ngai nalingaka na ngai masumu te. Na soki bosimbi makambo na ngai, nakobongola bino. Boyeba, boyeba bikolo mosusu bakolela epai na bino. Na tango ya Noa, mwambe kaka babikaka, na tango ya Sodoma, bato misato kaka babimaka. Nasalaka likambo te po nasalaka likambo te, nayebisaka bino. Nazangaka koyebisa bino te. Nyonso, nyonso nasalaka, nayebisaka bino. Nalingaka na nga masumu te, nalingaka na nga masumu te, nalingi nabongola mokili. Refrain, Nakokombola bato ya kindoki, nakokombola bato ya zuwa, nakokombola bato na ekobo. Na briefing nde yango wana, na kombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Yango wana. Biso mpe tolingi toyoka voix ya batata soki balobi nini. Merci Nzambe na ngai na lotomo na yo moko ndenge kaka mama alobi. Excuse. Donc monondweke monondweke o oh, monondweke ngai na ye ngai na ye ngai na ye monondweke muna ya lenza ya, ya onzu ngai na ye mpo na kokonza mokili mobimba mbandu ya balongo Sebekembela ekeke generation. Ekeke ya bapetwi bakosepela. Bakosepela. Lobaka na kiko. Mavangu mampipita suka seme suka. Bizaleli ya mabe ekosila. Bavele disebe vanti mono kizolanga kwame masumu. Bapetwi bakozwa mokili, ngai nalingaka na ngai masumu te. Volusimbidi mambu mame monosi ya lukitula. Soki bosimbi makambo na ngai, ngai nakobongola bino. Luzaya makanda mankaka kwa beno seme didila. Boyeba, bikolo mosusu ya mokili ekoya kolela epai na bino. Seye mwana seye mwana ipevya longo sibe yale nza seye mwana ipevya longo nza seyi kombola. Tata, Mwana mpe Molimo Santu balingi kokonza mokili. Tata, Mwana mpe Molimo Santu balingi bakombola mokili. Mumbando wa Noa luzaya banana kaka bavuka. Na ekeke ya Noe, bato mwambe kaka babikaki. Mu Sodoma e Gomora batatu kaka bavaika. Na Sodome na Gomore, misato kaka babimaki. Kizolanga kwame masumu ko. Nalingaka na nga masumu te. Nalingaka na masumu te. Kizolanga kwa masumu ko. Yango wana kizolanga kwa masumu ko. Kombola ngina kombola. Nakokombola. Bo excuse. Kombola ngina kombola. Nakokombola. Kwabo basali lingi kindoki. Oyo basalelaka bondoki. Kombola ngina kombola. Nakokombola. Kwabo basali lingi kintsuza. Oyo basalaka bikobo. Kombola ngina kombola kwabo basali lingi kimpala. Nakokombola bato basalelaka zuwa. Kombola ngina kombola kwabo basali lingi eh, maketo. Eh, bato ya zuwa maketo na zuwa eza kaka ndenge moko. Ah. Papa na mwa ndambo yango wana. Bon, merci namoni lisusu mama moko ye wana. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Monondweke, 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 oh monondweke, ngai nazoya, ngai nazoya, ngai nazoya. Monondweke muna, talenza, yalenza ya onso, mbandu ya banlongo sebeke mbela, ngai nazoya mpo na kokonza mokili mobimba. Mbandu ya banlongo sebeke mbela, ba, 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 oyo baza petwa bakosepela. Mavango mampimpita suka se mesuka, bizaleli ya molili ekosuka. Baveledi sebe vantimono kizolanga kwame masumu kwe. Bapetwa bakosepela, ngai nalingaka na ngai masumu te. Volusimbidi mambuma memono siya lukitula, soki bosimbi mibeko na ngai, ngai nakobongola bino. Luzaya volusimbidi mambuma memono siya lukitula, luzaya mankanda mankaka kwa beno seme didila, boyeba bikolo misusu ekoya kolela epai na bino. Se mwana empevia longo sibe ya lenza, Tata, Mwana, Molimo Mosantu bango bakokonza mokili. Se mwana empevia longo nzase ikombolwa, Tata, Mwana pe Molimo Mosantu balingi bakombola mokili. Kombola ngi na kombola mumbandono wa luzaya, banana kaka banunga nekeke ya Noe, boyeba 8 kaka mutu balongaka. Mumbando Sodoma e Gomora batatu kaka bavaika na tango ya Sodome mpe Gomora misatu kaka babimaka. Luza kivanganga kwame diambuko mukondo aku luza is nasalaka likambo te sans que na avertir bino. Kizolanga kwame masumu kwe eh, nalingaka na ngai masumu te. Kizolanga kwame masumu konza se ikombolwa, nalingaka na ngai masumu te, nalingi nakombola mokili. Kombola ngi nakombola, kombola ngi nakombola, kombola ngi nakombola, kwa basadi dingi kindoki, nalingi nakombola, nalingi nakombola ba oyo basala bondoki. Kombola ngi nakombola, kombola ngi nakombola, kombola ngi nakombola, kwa basadi dingi maketo, nalingi nakombola, nalingi nakombola ba oyo basalaka maketo zuwa. Kombola ngi nakombola, kombola ngi nakombola, kombola ngi nakombola, kwa basadi dingi kimpala, nalingi nakombola oyo basalelaka toujours zuwa. Kombola ngi nakombola, kombola ngi nakombola, kombola ngi nakombola, kwa basadi dingi kintsuza, nalingi nakombola ba oyo basalelaka ekobo. Esili yango wana. Merci. Bokende kovanda. Ndenge tobandelaki na 5 mois, bapapa balobaki makambo ebele. Nga soki nasilisi, bokoyoka papa Mbenza. Ntango tokomi na 2001, Fuma Mbanza azokende, alobi ngai nazokende, kasi kamba etikali na maboko na bino, totonga kaka Yelusalemi. Makambo ezoyela biso, Nzambe kaka moto ayebi yango. Me lokola toza na maboko na bango nyonso, bateyaki ka ntango bavandaki awa 5 mois, tozomona carte d'Afrique ebimi, elakisi ke Nzambe azali wapi. Tomona train ekotaki awa, bato ya Kinsungu bamoni yango ntina premier poste owara, moto akolobela yango bien bien papa Mbenza. Oyo makambo papa alobaki na ntango likambo wana esalamaki. Ndenge bato baza koya na Nkamba, papa alobi bozala mayele. Mpo na nini mokili bato bakoya na Nkamba, bakoya koluka bino awa na Nkamba. Biso bato tovandi na Nkamba, toyoki bino, toyoki te. Bakoya na epai ya banani? Tokobongisa bino, tokobongisa te na bizaleli na evandeli, makambo nyonso tobongisa. O bilaka ezali kowumela, tolobaka bongo mpe tolobaka te, ewumela lisusu pasi eleki eh? Nga nasuki wana, boyoka papa Mbenza ntango ye moto azalaki na 5 mois na Nkamba. Merci. Merci papa ndenge opesi biso nzela kolanda pe koyoka maye malekaka na 5 mois ndenge ba papa bango nyonso misato bafandaki awa. Mardi oyo eleki tolobaki ete tokolobela likambo oyo ya temoin ndenge papa auti koloba. Bapapa bafandaki awa 5 mois, eyebanaka te eke bapapa bakoya kofanda sanza mitano awa. Kasi lokola Tata Nzambe mabongisi na ye, bapapa bafandaki awa. Liloba ya papa Mfumu Alongo, papa Diangienda Kuntima, ete soki bato mingi na kati na lingomba Na tango wana soki bayebaka ete bakoya kofanda awa 5 mois nde mingi bayaka te. Mais kasi tomipesi na likambo ya Tata Molimo Mosantu. Tomipesi na likambo ya Tata Nzambe, Nkolo Yesu. Kasi soki balobi na biso bofanda nanu awa po ete boyoka mateyi, ndenge nini tokofandela? Ba raison ekobima ebele, ba raison ekobima ebele. Ah, nga naza na rendez-vous boye, ah, ngai boye. Kasi ata Nzambe abongisaka na ndenge na ye eke c'est vrai bato ya motema mabe ndenge babongisaka likambo wana te accident esalama makanisi na bango ete lingomba ya Tata Molimo Mosantu ekufa, eyokana lisusu te. Mpo ete ekufa, do ba papa bango nyonso misato bazala te na mokili oyo. Soki bango bazali te, lingomba mpe ekoyokana lisusu te. Na bunzoto, awa ba papa batiki biso, lingomba ekufi te oyo ekufi te? Eke liboso eh? Likambo oyo papa auti koloba awa na 5 mois wana, un samedi banda na Ngombe Matadi kuna Nsala Yanda Kinsungo ti na Weno awa bamoni train, train ekoti na Nkamba, train ya vert blanc. Bato banda Ngombe Matadi Nsala balandi yango na makolo. Nanu ekomi na Yanda te, tango bato ya Yanda bayoki makelele, batala boye train. Ah, ebe oyo train ezanga rail ekomi na Kinsungu. Batata kusuti ko baza kolanda biso, baza nanu en vie, balandi yango, bakoma na premier poste, batuni ba surveillant, est ce que bomoni train kote awa? Eh, tomoni na biso train te. Ah, na mokolo wana biso tobimaka moke na papa Firmin, tokomi na Weno, totala bato ebele, nini o train ekoti na Nkamba. Biso mpe tozalaka na motuka, tokimi mbango na motuka. Tokoma boye, tokomi na basirene na premier poste, oyo train emonani te. Tokomi epai ya papa awa, papa Diangienda atuni biso, bowuti wapi? Papa, tobimaki moke, tokendaki na mboka kuna na Kingombe, na mboka ya mama Mwilu. Kasi awa tokomi na Andre ya Lokengo, eke train moko ekoti awa ya vert blanc na bato ebele, pe bato yango mikuse mikuse na kati ya train bakoti awa misiko awa tokomi awa na premier poste emonani te. Mbala moko papa Mfuma Nlongo alaki ya kofanda, atelemi abanza mokolo wana ba musicien ezala oyo ya Nkamba ezala oyo ya Kinshasa bazalaka na mokolo wana bayebaka likambo yango. Ntango papa Mfuma Nlongo abimi na libanda wana ndenge pokwa ebanda kozala théâtre ya faki, ya faki. Papa Mfuma Nlongo ntango azwi maloba alobi ete na bino nyonso ndenge bozali awa ya solo tozali kosala mosala ya tata, kasi mosala mosusu tozo kosala yango ya kobombama na ndenge eke boza kobude na kati na motema oyo bozolobaki ete boza kokengela ngai, boza kokengela ngai te, po soki boza kopesa ngai maboko bozali kokengela ngai, bato oyo nabandaki kozela nde baye te, kasi baye. Na ntango wana groupe esalamaka ya bato ya mabe baza kotambola entre Ngombe, Mbanza Ngungu, Ngombe Matadi, bakota na Nkamba, baya kosala mobulu na kati na Nkamba. Ndenge banda koloba ete papa Mfuma Nlongo, papa Diangienda Kuntima, ye nde moto apesi milimo bato wana bakufi. Ba supposition ekomaki ebele, papa tosala boye. Ba musicien omona pokwa 18 heures babimi bake kote ya nsala yanda kotala bato wana. Nde nazoloba boye, faki boza ba temoin ebele oyo boyebaka ndenge ebandaki kosalema. Mbala moko papa Mfuma Longo ayebisi biso nyonso eke bato wana baye po ete babengana bato nyonso wana ya mabe oyo baza kosakana na biso. Boloba lisusu ndenge nazoloba boye, bato ebele bazalaka na mokolo wana, surtout Faki, po alobaka yango na ntango wana ezalaki théâtre ya Faki. Basoda wana ya mikuse bakotaki banda mokolo wana. Ntango toyoki likambo yango, bato nyonso tokomaki na kebakeba, ndenge nzembo ya papa elobi. Donc papa Diangienda alobi eke bato wana bakoti sikoyo bakokombola na mbanza oyo baza kosala mabe na kati ya mbanza. Na ntango wana nzete oyo ezalaka kote ya heliport ekatamaka place latrine ezali, nzete moko ya molai ezalaki wana, nzoka nde nyoka azalaka na likolo. Ntango ekwei nde nyoka wana amonanaka. Tata Wondo azali aza te, azobela. Bango nde bazalaka ba témoin ntango wana, ba musicien tobandi, bango nde bazalaka na devoir ya kokata nzete wana oyo mpe likambo emonanaka ete tronçonneuse eye kozokisa musicien moko. Etumba ezalaka na bapapa nde yango wana ndenge papa alobeli yango na ntango ya tata Molimo Santu ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani. Bato wana mpe moko kaka amonanaki, me moko wana amonanaki ntango lisolo eye biso nyonso tokomaki kobanga. Donc na ntango wana ezalaki ete bato ya mobulu kaka bakanisi ete baya kosala mabe na Nkamba, baya kosala ba trouble na Nkamba. Nde l'Etat azwaki mokano koloba ete Ntimanti na Gombe Matadi basoda ba sécuriser Nkamba. Pe Na ntango eza kosalama ndenge wana, ndenge momesano na biso ezali, papa mpe abandaki kokanisela moke na bato baza kokengela Yelusalemi, donc kafe na bango. Sikoyo kafe ezwaki mwa retard kopesa bango na kafe wana. Sikoyo kuna bandeko na biso ya Gombe Matadi babongami ete baya pa ya papa baya kosenga kafe na bango. Balongwe na ba 4 heures 30 no 4 heures ba 5 heures na, na Gombe Matadi, bazwi ba velo na ntango na ba moto ezalaki mpenza te, bazoya bakomi kaka place tozwilaka zelo, tosalaka bilanga moko ya minene wana na mama yaya oyo ya Mbanza Ngungu. Na ba 5 heures 30 wana bakengeli wana bazoya koloba, ah, lelo soki tozwi kafe te, ah, tokolalaka na nkamba ti papa kopesa biso kafe wana, bongo nde tokolongo tokozonga. Ntango bazoloba ndenge wana, batala kaka na kati ya elanga ezalaki manioko, mutu moko ya mokuse ya mokuse me monene abimeli bango. Bango baye likanisi, ah, oyo tomonaka na foto ya tata Simon Kimbangu ke baarmangedo bango oyo. Do azalaka kaka ye moko, me bakengeli wana bazalaka 6, bazalaka na bavelo, babwaki bavelo, bakimi mbango, bakoti na makuti na camp oyo eza wana. Oh, mpe nini kasi? Oh, tata moko mokuse abimili biso wana, beye mpe ntango atali bango kaka bokotala ya pa bango babwaki bavelo, azongi na ekoti ya langa. Ah, bato ya makuti bazwi bango, baye bazwi bavelo ti baye kokoma pa ya papa, bayebisi papa, ah, papa tala makambo tomoni. Papa alobi, eh, bato wana nde bakengelaka nkamba. Azalaki kaka ye moko na ntango wana, patrouille ezosalama makasi awa, me tata wana azalaki kaka ye moko. Koloba ete papa ndenge atie nzembo wana, biso awa tozali na kati na Yelusalemi, bato wana bazali bakotalaka biso, bakokengelaka Yelusalemi. Donc oyo biso tosalaka mabe nyonso, mabe nyonso tokosalaka, bato wana bamonaka biso, bamonaka biso. Yango papa ndenge alobeli yango ete nga moto nayebi makambo nyonso wana, mpo na ntango wana, na ntango papa Mfuma Ndongo ya papa Diangenda tozalaka na ntango wana na papa Firmin, na ntango ya ye moko mpe papa Simon Kimbangu Kiangani, moto wana oyo amonanaki nazalaki e bakomelaka nga epai na ngai mpe bato wana. Donc makambo oyo papa alobeli ya ba Armagendo to bato bayaka kopesa maboko awa na kati ya Yelusalemi bazali na biso, me wana balingaka te tosala mabe na kati na Yelusalemi. Soki tozali kosalela mabe malamu na kati na Yelusalemi, totika na kati na lingomba mpe totika yango. Tokokei nde na likambo oyo ya temoin, tokosenga bato ya presse batiela biso maloba papa Mfumu Alongo ndenge alobelaki likambo ya temoin na 5 mois wana. Papa Mfumu Alongo ayebisi biso ete makambo nyonso eza kosalama awa bozali koyoka, na mikolo ekoya bakotuna bino, me ntango bakotuna bino, il faut bosembola likambo yango ndenge ezaleli. Bo soki obombi, a wana tata Molimo Mosantu azwi yo. Biso tomonaka na ntango wana on dirait liseki, nzoka nde likambo nde ezali. Po na message na ye tokolanda malamu, alobi ete tozongi na ebandeli, tozongi na ebandeli. Yango awa tozongi na ebandeli, makambo nyonso oyo boyebi bobomba te na ntango wana. Soki batuni bino, nani yango akotuna biso? Tata Molimo Mosantu, eh? Sikoyo tozotunama, tozotunama te, tozotunama. Bon, tolanda ndenge papa Mfumu Alongo alobelaki yango. Yango wana nde ekamati attention na ngai. Balobi temoin. Likambo ya temoin esali ngai pasi. Ntina nini yango esali ngai pasi? Ntango tozalaki na ba Flamands, likambo ekwei soko babomaki moto. Ntango baya kokanga moto oyo asalaka likambo, oyo abomaki moninga, ou bien moto oyo ayibaki mbongo, Ntango bakobenga ba temoins, bato wana nde bazalaki bato bakokata likambo mpenza solosolo. Bato wana bakokata likambo na solosolo ndenge nini? Moto oyo abengami coupable, moto oyo asali likambo, ou bien abomi, ou bien ayibi, akoki kopesa version na ye. Kasi bakozwa yango en consideration mingi te, pamba te ezali mobeko. Tango oyo bakosenga, bon, nani azalaki wana? Oh, mutu fulani azalaki esika wana. Azalaka na balabala nini? Ah, balabala Kingani. Numero, bapesi numero. Sur le champ, mandat d'amener. Il faut bakenda kokamata mutu wana abengami nani temoin. Surtout soko bamoni nde likambo yango ezalaki mpenza grave, mutu abomi mutu be mutu ayibi, banda ntango wana olinga olinga te singa ekotiama yo na kingo, okoloba kasi nga nasalaka likambo te. Yo ozali temoin. Tokei. Ntango okoya esika wana, oyebi moto oyo? Ai, ya solo nayebi ye. Boyebani na ye ndenge nini? Bakopesa yo makambo ndenge na ndenge. Yo mpe okoloba ndenge yo oyebeli. Soki obandi kokosa, Bakotala na mokanda oyo declaration oyo moto oyo bakangaki liboso alobaki. Eh bien, tango oyo soko basali comparaison, declaration oyo ye apesaki ou bien version oyo ye apesaki na likambo yo olobi ezali juste te, bakolakisa yo mpasi, bakobeta yo jusqu'à citer moto mosusu, ah moto boye mpe azalaka na biso esika wana. Ah, azalaka na balabala nini? Balabala fulani. Numero, numero tel. Ale, noki noki bakenda kamata temoin wana lisusu. Bokomi ba temoin mibale. Sika sikawa bakotia bino en confrontation. Mais bakotuna liboso oyo aye sika. Oyebi moto oyo nayibi ye. Bon, kenda na pembeni. Yo oyebi moto oyo asalaki boye nayibi ye. Ndenge nini bino boyebanaki? Sika sika okopesa version ndenge yo oyibeli mutu wana. Bon oyo penza cite nkombo na yo est ce que oyibi ye? Eh ya solo nayibi ye. Ndenge nini bino boyiba? Allez okopesa version ndenge yo oyibeli ye. Ene likambo oyo bino babengeli bino yo oye okanisi nini? Pamba te mutu oyo alekaki awa tala makambo ye alobi tala makambo yo alobaki. Ah, ngai nayibi likambo ya ndenge wana te. Tala ngai ndenge nayibi. Boye, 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 boye. Soko batali ye te, bon. Declaration yo osali na declaration ya premier temoin, ebe bakosala comparaison na oyo ya mutu azwamaka na likambo. Bakosala comparaison na bino misato. Soko bamoni penza clair te ni a rien à faire bako faire souffrir bino po ate boloba kaka penza likambo yango ndenge yango ezalaki. Ba tata na ba mama bino bobengami ba temoins. Ya solo tokomi awa depuis le 25 decembre. Nalobaki yango. Natindaki mutu mokanda te. Kasi Nzambe akamati moko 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 ake kobenga ye kende na nkamba. Yango wana nde tokomiaki awa. Otali convocation ya Tata Nzambe. Pamba te bozali ba temoins na ye. Ba temoins, ba tata, ba mama, malamu nde tozala pwelele. Soko tokoloba solo te, ekosala na yo na ngai pasi. Soko toye kovanda awa na mboka Yelusalemi, ya solo tookaka mateya makasi makasi, mateya oyo tozalaki kooka na tango na kala te. Mais malamu nde tozala profond na yango. Makanisi na biso solo ekende na kati na likambo oyo bazali koteyaka biso. Malamu nde bokesani ezala na baoyo okenda kokuta kuna ntango okojunga. Malamu nde bokesani bozala, pamba te bakamati eloko oyo biso babengi biso ba temoins. Ya solo, moto nyonso tu amonaki ntango totiaki libanga. Tango tobandaki ko creuser fondation, ngai nazali temoin na ndako oyo. Abuki lokuta te, pamba te azalaki mokolo oyo totiaki libanga, mokolo oyo tobandaki ndako, mokolo tosalaki inauguration. Pamba te ba references mingi baza kokamata na makambo oyo nasalaka declaration na le 6 avril 1981. Biso tozali ba temoins. Temoin azalaka solo. Pamba te soko tobebisi batu, en tout cas mpasi ekoyela biso oyo batu wana kala bamonaki nanu te. Tala nanu mokili ndenge moyini biso. Namoni nde solo tozali na ba ennemis. Ebongo soko tojungili makambo na oyo bango basalaka, biso pe tosali makambo wana. En tout cas tata akosilika pamba te bino bozali ba temoins. Ndenge bozali ba temoins bosala attention. Bokosa te. Pamba te na tribunal ya ba flamands ezalaki makasi. Ebongo tribunal ya tata Nzambe? Omonaki nde ya solo namonaki. Eh! Ekasi ndenge nini ojungili wana? Ah, eh, tata eh, nakanisi boye na boye. Eh, ya solo okokaka kosenga bolimbisi tango wana. Soko osanzaka makambo wana, nde makambo wana masi masili. Ekati yo okamati makambo na yo otie yango na mabenga ti lero, lero oyo. Sika sika nga pardon ekozala te. Nako pardonner yo te. Malgre azalaka tata na mawa, kasi mokolo wana nakanisi akozalaka très sevère. Pamba te bino nde bobengami ba temoins. Yango wana ba tata, ba mama, biso tozali ba temoins. Et yo le plus grand temoin, malamu nde obongisa. Pamba te soko tokobongisa te, solo ekosala biso pasi. Tobandi ndako oyo, biso nyonso tozali awa tosi toyibi. Tobandi ndako oyo, tobundi na yango, tosali yango inauguration le 6 avril 81. Tokamata exemple, bon, monzele totongi yango na ntango nini? Ntango wana papa akomi nanu te, tosi tobongiseli deja mwa ndako wana. Bato oyo bamonaki bazali ba temoins. Ba mama Mikala nde ah, banda 1921 ngai nazali temoin. Donc esika nyonso atelami soko bamoni ah, ye wana ye wana ye wana azalaki na papa Simon Kimbangu. Doute ebandi kolungwa na bato oyo bazali ko douter. Ah, na lowa papa Simon Kimbangu akendaki nsima na resurrection na ye. Banani ba, ah, ba temoins bazali. Voilà. Donc mokumba ezali na yo, yo obengami ni temoin, ezali mokumba tosakana na yango te. Tozali kokende. Lelo tozali le 20 mars. Mikolo na biso mibandi kobelama. Toyebi malamu ete Nzambe apesi biso kilo moko kosekana te. Nzambe alobi ete bino nde bo demarrer une nouvelle generation. Kasi toko demarrer yango na, na mauvaise habitude oyo tozwaki na bato wana, na kindoki na biso, na moyibi na biso, na ekobo na biso, na koboma bato. Nde tozala ba magicien, tozala ba rosicrucien, tozala ba franc-maçon. Wana nyonso tu toboyi. Tolingi nde tozala neutre. Nzambe akosaka na ye te, akobongisela biso maoyo maza na biso mposa. Mais soko totamboli ndenge elingi ye. Soko totamboli ndenge mosusu, ya solo Boloko tokosala kosakana na yango te, pamba te biso nde ba temoins, ba temoins oculaires. Tomoni makambo. Reconnaissance ya linguma na biso. Mutu alobi ete ayibi yango te 59 le 24 decembre. Ayeya. Mingi tozali tozali ba temoin. Ndenge esengo ezalaki na biso mokolo wana. Donc biso ba temoin. Ndenge lingumba ezali kokomela mwa moke moke. Ba jeune oye. Tolandi to tolandi te. Yo biso nyonso tokomi ba temoin. Likambo oyo ya suka papa mfumu wa nlongo auti koloba awa papa Diangenda Kuntima. Tozali kodemare nini? Nouvelle generation. Banani yango? Biso eh? E nouvelle generation yango tobanda yango na nani? Na papa Simon Kimbangu Kiangani eh? Ya solo si abandi mosala na ye banda l'an 2001 kasi esika wana Oyo papa Diangienda awuti koloba ete to demarrer na nouvelle generation, yango nde papa Simon Kimbangu Kiangani alobi na l'an 2023 tobandeli na nini? Na zero. Kasi totala ndenge tozali ba temoin ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani Batikili ye mokumba ya kotonga Yeluselemi. Nkendolo, ndenge batikelaki ye na Papa Mfumu Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani. Bandako nyonso ye azali kosalisa. Tala ndenge aza kobongisa na kati na Yeluselemi. Tala Yeluselemi ndenge nini ekomi. Mingi balobi ete ntango bayoki kaka ke musee ezali kotongama, bakoko mosusu balobi ete en tout cas basengaki pa ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Tomoni ete tokomi na biso avance na age, kasi pesa biso mwa mikolo totala nanu musee ndenge ekotongama soki soki ba inaugure yango na ntango wana bongo ozwa milimo na biso tokufa na biso tomona nanu musee ndenge ekotongama. Bato wana bazali ti sikoyo bazelaki musee ndenge ekotongama. Sikoyo ndenge batali memorial baye kosenga susu pa ya papa. Papa simba biso nanu mikolo tomona ndenge memorial ekotongama ndenge ekofongwama na ndenge mabe te me ndenge papa Mfuma Longa alobi papa Diangenda alobi soki totali bamama mikala pasi oyo bamonaki kasi ti bakomaki na age wana tata Nzambe asimbaki bango po ete bazala ba temoin na likambo oyo bango bamoneli pasi, oyo bango bayokaki. Mpo na nini komipesa na likambo ya Tata Molimo Mosantu? Bokolimbisa biso, tozali kokende mwa mosika. Esika wana nde papa Mfuma, papa Kisolokele, papa Kulutu ayaki koloba na mbotama na ye koloba likambo nini bango bayelaki na mokili ezali mwa molai me nyonso wana soki tozali kotia yango pamba te biso nde topesamelaki mosala wana na bapapa Tukemboso papa Mfumu Alongo bango nyonso misato balobi ete bozwaka maloba na biso nyonso bokonserve yango malamu mpo na mokolo ekoya voire meme na bana na biso oyo bakotanga molai molai bakoluka pourquoi e mpona koluka pourquoi wana fo babanda nanu par kokritike me na ntango wana soki botie maloba wana bakozala convaincu ya solo bapapa balobelaki yango ndenge wana yango toyoka nanu maloba ya papa kulutu oyo ye alobaki na ntina ya mbotama na ye likambo nini bango bayelaki. Soki toyoki yango na maloba na ye moko wana, biso nyonso mpe tokozala mpenza convaincu eke eza mpenza ya solo ya ndenge wana. En attendant bazoluka message, soki tolobi ete oyo bazali ba temoin na ndenge nkendolo musée etongami, balakisana na misapi oyo tozali awa, toza ebele, totobana na misapi, kasi biso nyonso. Merci. Yango wana nde tokoloba mpo na papa Simon Kimbangu Kiangani asali to asali te. E wana sikoyo alobi lisusu mpo na fete le 6 avril azokende Kinshasa. Biso bamakala totikali na biso oyo totika kosala misala. Ntango bango papa akei kuna alokoti biloko, biso totikali na biso awa. Botika nga moko te, bato nyonso misala totikala tosala misala. Eza boye te? Po soki biso nyonso tokei, ata biloko ya mosala eye, soki bato baza te, tokosala ndenge nini? Malamu papa apona oyo bakokende po ete baprotocole oyo na basurveillant moke oyo, biso nyonso totikali totikala na biso awa po ete misala emonana. Eza boye te? Kimbanguiste oye! Kimbanguiste oye! Kimbanguiste oye! Kombo ya Tata, Mwana na Elimo Santu. Nani na maloba te, loyebi malamu nzoto na ngai ya makasi te. Napesi bino kaka merci ya mingi pwa namona bato mingi boye na kati ya ndako ya Nzambe alors que lelo eyali mokolo ya mosala. Lotiki ba mosala na bino pwa loya ko kosepelisa bisu na Pwa mokolo tobotamaki, ba tata na ba mama, kobotama eyali makambo monene. Na le 25 decembre, nalaki na bino awa te, Nalaki na poto ba tobengaki bato ya France mpo koya kovanda na biso elongo na Bruxelles. Ba na fanfare na bango, chorale na bango, bayaki kosepelisa biso. Mwana Nzambe abotami. Toyalaki kobanga mpo nini neige eyalaki kokweya ntango nyonso tu. Alors loyebi malamu soko mvula esi ebeti awa, ba voiture ekoglisse mingi. Kasi mabondeli na biso, Tata Nzambe aokaki yango, bakomaki malamu, bazongi mpe malamu. Biso totikalaki na esengo. Ba tata na ba mama, nalobi naza na makasi mingi ya kolobisa bino te. Kasi napesi bino kaka merci, topesi bino merci parce que oyo yadi fete ya ngai kaka te, yadi fete ya papa Fuma Mbanza, yadi fete ya papa Fuma Longo. Moto na moto abutamaki na oyo, kasi biso toyadi eloko moko. Yango wana nakosenga bino lomoni 87 ebandi motindo mosusu. Na 87 ngai maladi ya kotanga te, kasi lotala papa leki mosala kosala esikawa ale na ye le 18 janvier, le 18 janvier nakomi awa na Kinshasa. Ye asa alongolaki na na Angola, aye ake na Brazzaville, alobi na ngai ah likolo oyo ekosala nga pasi. Ba nalobi ekoleka nde ekosila. Ake na Brazzaville kuna mpo kotia libanga na mboka bakobenga yango eh bien 300 kilomètres mpo kokenda, 300 kilomètres mpo kozonga, e nzela nyonso tu, makambo nyonso tu, pasi nyonso tu amonaki na na Angola nyonso eye kokangama esika moko. Ah, ntango ya nerf sciatique ekangi ye, moyen ya kovanda na biso esika moko eyali te. Wana nakosenga bino, tozali bana ya Nzambe, soko luyawa ekomonisa ke lolingaka biso, totia mabondeli makasi mpo Tata Nzambe asalisa biso. Na mboka kuna eyali mpe malamu mingi te. Donc tika fete oyo Tata abotaki biso, akendaki, mama aboti biso ake, basala nyonso tu mpo Tata Nzambe asalisa biso. Tata Nzambe apesa biso makasi mpo mosala. Mosala eyali ebele e tokomonaka boni soko toyali na na kati ya mosala te, bato nyonso tu bakomi paresseux, c'est-à-dire makasi eyali lisusu te, e emonanaka na biloko nyonso tu. Il faut mutu atambusa bino, il faut bato bayala makasi batambusa bino. Wana nakosenga bino topesa mabondeli makasi. Lelo eyali mokolo ya monene mpo na biso surtout. Eh bien, olia kosala nini nini, topesa mabondeli tango na tango na Tata Nzambe aokela biso mawa, alongola biso saleté nyonso tu oyo ya na nzoto na biso, comme ça totambusa bino, tokumisa bino esika wana ya elaka. Donc merci mingi po fete oyo losali biso. Merci losali sacrifice lotiki ba mosala na bino losali ba makambo yonso tout tout po nini po toya kosangana na bino elongo po losala fete oyo. Yango wana napesi bino merci mingi Topesi bino merci mingi et nayebi que mvula oyo ezali mvula moko ya special. Tata abotami le 12 septembre 1887. Le 12 Septembre 1987 akokoma 100 ans depuis abotami. Tokanisa makambo wana. Tozalaki na makambo mingi kasi Tata Nzambe ye moko ayebi comment ako arranger yango. Donc mabondeli mabondeli na kati na bino. Nakosenga bino mabondeli ya solo. Et po Tata Nzambe aoka mabondeli na biso, eh bien Tata Nzambe alingi nini? Apesaki biso mibeko. Eh, mibeko wana soko tosaleli yango ya solo, Eh bien, alingi apesa biso panzi, Tata Nzambe akotala biso face à face, akopesa biso oyo tokosenga ye. Donc nakosenga bino pardon mingi, totika ba nzela mabe, Tolanda nzela oyo Tata Nzambe apesi biso mpo tomona malamu makambo ekoya na nsima na biso. Likunya totika. Ekenda epesaka mutu kilo te. Orgueil totika. Orgueil yadi nini? Lolendo. Yo olobi ah ngai kaka na mokili oyo nga moko. Yadi lokuta na yo. Tata Nzambe ati biso awa mutu na mutu likambo na ye. Donc mbote toyala bana limemia, bana ya respect, bana ya makambo yonso tout, tolanda mibeko ya Tata Nzambe, tosadela yango comme ça tokomona Esengo na sima. Nasilisi bongo na kombo ya Tata na Mwana na Elimo Santu. Amen. Le 12 février oye. Tokotosa to tokotosa te. Tozwi position tokozala nango le 12 février mbotama papa Kisolokele. Eh? Po dimanche tosalaki carnaval. Carnaval na ye mbotama ya papa Kisolokele. Ndenge alobeli yango na 1986 ndenge azalaka kuna na poto na Belgique ba temoin bazali. Abimisa temoin moko papa Rocky yo ozalaka bima nanu awa. Po papa Kulutu alobaka na tango wana Ndenge le 25 decembre ezalaka na 1986, wana toza kobongama na tina ya mbotama ya Papa Simon Kimbangu na 1987 na le 12 septembre, lokola ye moko Papa alobeli yango. Tango bandeko na biso ya Europe na le 25 decembre wana ndenge bayebaki papa Kisolokele azalaka na Belgique wana ba misusu mikanda ezalaki te neti yo ozalaka na mikanda te ya kobombama loba nanu. Donc erapele yo mokolo yango yo ozalaka obana. Merci papa na ndenge bopesi ngai maloba, ngai mowumbu na bino na mokolo ya lelo nazala awa temoin ya moto Nzambe, tembo ya Nzambe moto. Solo papa ndenge outi koloba yango na 1987 le 12 février, biso bana na ye, biso bana na bino na poto na France, toutaka kokende kosepelisa papa nkulutu mpona wana na le 25 décembre 86, parce que le, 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 le 12 février yango nde azalaka na Kinshasa. Aloba wana asali confusion. Merci papa. Donc tokendaka kofete kuna na ye esika moko, tokendaka na fanfare na biso, tokendaki mpe na chorale moko, chorale ya yambo oyo esalamaka na poto, chorale Papa Kisolokele. Biso ndenge bolobi tozali batemoin mingi lelo awa, bazalaki na bana poto mpe bazali awa oyo bayebi likambo oyo solo. Le tobandi mosala na poto, tozalaki mwa moke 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 moke, kasi ndenge papa bolobi yango, likambo yango moke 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 lelo ekomi monene. Biso batemoin na bino papa, oyembisi nzembo ya kokombola, olobi tolongola mabe kati na biso. Papa nkuluntu apesi biso ngele, ayebisaka biso na le 25 décembre le tokendaki na fanfare na biso, na chorale na biso. Na lero na bachorale mosusu ezalaki nanu te, chorale ya yambo ezalaki chorale Papa Kisolokele. Tokendaka biso sutu kuna nde lere ayaki nde apesaka bino compte rendu wana. Kasi likambo ya monene oyo papa, ngai mowumbu na bino nakoki koloba awa, solo tozali batemoin, solo toza na posa te tozwa lobiko, tobikisama kaka nde bino nde biso kobomba biso na likambo oyo mpo tosimba yango solo solo, mpo tokomisa yango na solo solo, parce que ye alobi lokuta, zuwa, kindoki, ekobo eza mabe, ye aza kokombolaka yango wana. Papa, oyo nakoki kobakisa mpona journée oyo ya le 25 décembre 1987 na kati na Belgique, na Bruxelles, bapapa, papa na ngai azali wana, papa oyo tozalaki bango na France, papa Matondo, bango le baye ensemble nde tomemi likambo oyo. Lelo tozali batémoin na batémoin na bino na mosala oyo nde bopesa biso makasi mpo tokende liboso. Tokomi à la veille ya fête ya monene ya le 12 février. Papa, tokoloba nini? Tokopesa bino cadeau nini? Kaka ndenge bino bozo kosenga biso, tika nde bobongisela biso mpo tolonga, mpo Satan mpe ye apeliso ya ye moto, me biso tozala kaka ngwi na mosala na yo, tozala kaka makasi mpo tolonga yango. Yango wana nakoki kobakisa na koloba likambo ya témoignage na ngai mpe na kosenga na ngai. Nasengi merci beaucoup, papa. Merci papa Roki, okoki kozonga na yo. O papa, na makambo oyo osengeli biso mpo na lelo, na banza tosukisi wana. Okomba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Merci papa Mbenza, toyoki mpe tolandi na maloba ya batata, epesa biso bokasi. Nzambe ye moko alobi mosala ya pamba ezalaka te. Bongo mpe bongo te, lifuti na ye ya kopesa biso bato tozosala misala na ye. Tomibongisa. Awa babengi Yelusalemi. Yelusalemi mboka evandi banani? Bazali awa? Kasi tozala bobangi eh? Biso tovandi na Yelusalemi. Bakokombola biso. Ba mindele balobi signe de temps ezomonana depuis 2001. Bilembo ezali komonana. Quatrième génération tokomi na suka. Soki ekozala na butu e, soki ezala na moi, ekozala l'heure nini? Ngai nayebi te. Aéroport kutu nano tosimbi te, ekosalama bi ekosalama te. Toza nano na ndako ya bankole. Nzela kaka tozosepela nango kamba mbanza ngungu ezosalama bi ezosalama te. Soki wana esili na ndako bankole nini lisusu? Me mbongo ezali te. Mbongo ezali mbongo ezali epai ya bamama mpe batata. Ah, bato nyonso bayoki basani tokotya tokoyeba soki ezali soki ezali te ezali na batata ba responsable bango kilo ba chameau banani Ekoyebana hmm. Nyonso tolandi toyoki yango toyebaki ete epa towuti toyebi me epa tozokende toyebi te quatrième génération yango oyo me elobami ke bakoya awa bakoya mpe bakoya te ah. Yango balobi totonga Yerusalemi. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Imba.